N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Pona ko s'abonner eza nango facile. Betoke baka kaka liboku yaye ngai dobika place bamesonika abonne s'abonne bafanatika papa maswaku bato tu balingaka ngai bokende kosabone okotala chaîne moko bamesonika kubima wana oke kaka kote ya coin wana ngai tala palasi mosi bamesonika s'abonne ngeme baka liboku yaye ngeme dobika place yeni mbala moko okomi s'abonne ngeke tala eloko moko ebimaka lokola ngunga eh. Lokola ngonga katoliki odobiki lisusu wana. Yaya, mama mobali ya souffrance moko. Eyanga mobali na comprendre mobali oyo tosala te wapi na comprendre mobali apesa ngai leo te telefone kosombela nga te nga moko eh, makambo wana ezala kanda moko topesa ngai batikokanda te makambo wana ezala lisusu te bamibali moko bapesa basi moto aclocha eh, mobali omoni na minute oyo bozali fo kokola mwa mafuta mwa parfum eh. bien fo ozala na mwa mobali mwa bien bien kanda mobali na nga Awapesa mbongo olingaka mwana mobali na nga apasha moko ozwa ide te omoni naza na so abenga okokenda esprit Oui, ça va bon mieux. Oui, makasi. Navandaki vraiment. Tobiki nga na mingi. Attends, esika moko tofanda tozonga mopepe esaki. Mwana mama na Trésor Trésor Eh, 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 eh Maleme, wana ngosangani. Mwana mama wana, tika na ah? Mobali nanga apesa nga ndoto ye sikoyo nao comprendre te beni komona trésor beni naotuna likambo zonga na boye zonga na place ozali awa nao comprendre te otika ngai nao comprendre te yaoki obenga na bakombo mosusu explike ngai naza nini zonga na boye.